Bonjour, bonjour. Bonjour, bonjour. Bokota. Aïe. Bonjour, chers internautes. Bonjour, de oh, la Randika de 143 TV, vraiment, votre abino. Naeka rapport na osenga bino bokota mbangu nandika de 143 TV 30 minutes na ozala en direct pour na répondre Marie-Laure P na Sandra Kazad na makamba lokuta o baye koloba na internet Koffi Olomide soka yebike a violer ba danseuse wana te pona nini ye moko likaka loba ngote il faut atinda Marie-Laure atinda Sandra Kazad baya kokosi la jibe makambu tangu ba danseuse batikalaka na poto kuna bafundaka likambo ya viol mais ye na jibe pierre bazaka ba camarade bazaka lokwa ba mapasa donc na minute wana ndenge bazaka ba camarade wana jiba bana kofuta ba danseuse yana mbongo po bakende kokosele Koffi Olomide makambo pona nini lokuta boye ba congolais pona nini tokoza lokuta tina niveau oyo Marie-Laure tango ebi likambo te il faut pas koya koleka en plus ozana na respect ya ba abonné na yo te ozo filmer ma desu na yo ozo longno bombi ozo filmer ma desu ba abonné batala ba ma desu ndenge ozo lamba ma desu eza na sens te bato ba kotela ro ba mbongo ba kotela ro ba vue ozana na respect na bango te ozo ya koloba mahaba lokuta ngala kaisa ke oza chroniqueuse moko boye otangi lokolo ofani na mikili ya poto otangeli yango oyebi nini avant loba likambu il faut qu'on vérifie il faut qu'on landela ozala na information sûre avant koleka opesa message na bato oyo balandaka biso mais yo ni ko vérifier ni kolandela likambu kaka po peut-être olingi oyamba Koffi Olomide na émission olobi te nakende bon loko ayeba yokanaka na jibe piana te nakende kolobela jibe piana mabe nabenga jibe piana ndoki nakotisa jibe piana na likambo oyo ayebi te azala te pe atikala kozala te ebandeli ntina suka nango po juste oza interview na Koffi Olomide ezalaka te ndeko nanga mwasi en plus toza na mois de la femme un peu de retenue Marie-Laure un peu de retenue ezalaka te jibe piana bakutana na ba danseuse ya nesika moko te Françoise alongwa BCB soki 1900 combien kala wana biso non kutoza na BCB ye déjà longwa banda longwa kena ko se retrouver na poto kuna batikala ko na contact na jibe te siko oyo nani jibe banda ko futa mbongo po bakene ko funda Koffi Olomide ke a violer ba danseuse bana wana makambalo baba constater en plus les gens bala liboso te eza karabana wana te ana kisha eza parce que awa na mboka na biso justice na biso na ebité ce que ezalaka parce que ce qui justice na biso vraiment ezalaka penza bien peut-être Koffi Olomide baninga bakagela depuis ana Kishasa parce que tout le monde a balora mombili tout le monde a te belé ba danseuse ebele ya Kishasa bakena kofunda Koffi na tribunal na biso ya Kishasa ki amelisaka bango masuba nani ayebi likambo wana te parce que bana wana bazwa chance te bazalaki na bango pe na bambongo te o bakoki kozwa ba avocat ya makasi po balandelela bango balora mombili ba danseuse ebele bafunda Koffi awa ki amelisaka bango masuba ki aforçaka bango po abima na bango. Quand on dit viol les anines, est-ce que viol les akara il faut karamutu au violer tant viol les anines même moi si non yanda tant ozo sala et amour sans que y a ça d'accord sans que y a ndima et ça viol boza na poto kuna français kutu bakasi ba étude makasi mais comment bozo koka ko comprendre ba makambu te comment bozo ko comprendre ba makambu te pour condamner bana batu ba innocent ezalaka te soki peut-être lingaka oyamba jibe l'émission
au lobby bon na ça l'émission moko na benga ndoki na finga et après ta mususu a kolukaya comme ça la droit de répondre jamais a kotika la répondre kayo Marie-Laure jamais a kotika la répondre centre Kaza de soki centre Kaza ni Kofi Olomide ils étaient des amis ba kweleli oye la ki bango esengi ke bayokana lisusu te mais rien à voir na bakaba danseuse ya Kofi batikala na photo rien à voir na bakabu ya ba viol ya Kofi rien à voir il y a séparation ya Kofi na JB Piana oh ke bolobi ke lelo ke bana wana batikala na photo babwaka ngunda na kombo ya Kofi non ngai petite sœur na nga zo ngunda na kombo ya Kofi te mama mapasa zo ngunda na kombo ya Kofi te azo ngunda na ndenge na ye parce que aza na ba oncle aza na ba grand frère aza na ba tante o bavanda na poto bana mbula baza na ba mikanda koko na bango mutu a déclarer koko na ye ya mwasi mutu a déclarer ye nde azo mikanda na ye avanda na poto so lelo bolobi ke bana wana parce que lelo bafundi Kofi na poto yango ekomi ke bana na baza lokuta ou bien bakoseli ka et en plus ba okosela elika mupo ba gagner nini bazalaki déjà na poto batikali déjà na poto siko bakoya kokoseli ka mabongo pona nini po ba gagner nini parce que Françoise Coute na mona kaza même azala sous la circulation te azala sous na millier même pas ta ya photo ya million romona na ngote akima penza makambo wana balandindika 240 ans balinga Anastar vraiment on continue dans 30 minutes na continuer penza tellement lisolo za mulai na robetela bino penza vérité ndenge bana wala batikala na poto ndenge bazo ba mikanda na bango pe ndenge ba vivra bien na poto so makambo ya Kofi Olomide na ndenge makambo elekela bango na quartier la tezamba la liboso te ba danseuse moko ya Kofi abuka na liboko na poto kuna tellement babandeko maltraité bango a sauté na escalier soki 5e niveau pour akima kende passe le kaki akenda kobuka na liboko na likolo donc wala nyo surtout ka lokuta danseuse moko ya Kofi balinga balongola e ba trompe na poto kuna ba azwa zemi ake ba memia na hôpital zemi police eli bavani sena ndako ba ke balongola zemi na hôpital ba kimisa ye ba koka même pas ko foot hôpital ba kimisa na hôpital ko kimisa na rotanga kombo na ete me place azala yebi lisolo auto solo la biso nyo stunde to salaka 30 minutes na pesi bino bonga ma déjà na ba téléphone na bino et puis na ba ordinateur na bino poto solo la lisolo bien Marie-Laure vraiment na kanisa ki ozalaki mutu moko tellement bandi musala o umeli pe nango na kanisa ki ozalaki chroniqueuse moko vraiment avant au l'école au balikambu osala ka vérification et information au landeli après osa sûr que information ozopesa na ba téléspectateurs osa information ya solo que ekoya ko retomber et osala ba ekoya ko retomber plus tard te na bien la vérité moko bien ni moroté mais les kelinga vraiment en plus aux appels à respect à téléspectateurs aux ont filmé ma dessous aux ont yem sabango JB Piana ndoki et quand monsieur pendant que oyebi lisolo ndenge bandati na sukate biso to vanda suto kanga minoko toza bazo baté to banga raté to vanda parce que to mona ke likamu ndenge kenda kabo basa na makambu ndenge ezo kenela ndenge ya justice c'est pas bien. Sandra Kazadi botika lokuta so bolingi Kofi akende poto bos luka akende de ko répondre na justice botika ko luka kotia makambo ya Kofi ya viol na Congo ya JB parce que JB atikala ko na kati ya makambo ya Kofi te atikala en plus na période wana bazalaka baninga bakoma quand même ba pur biso kutu batko tozalaka na BCBC to banako bangela biso kutu banako benga nga bandiko ah papa chéri yo ko bipenda pire na mopao bon totika ona okipire na ona mopao mais lelo tala siko mondenge balukeli yo papa chéri obimi mabe na eloko oyo yebite na eloko oyo salate 30 minutes na ndika 243 TV to continuer le solo merci.